Generation ya sika esi eboya rumba elingi seka basha mama bisengo biso tobinaki chachacha mambo tango na bolero bana ya mbula oyo mama sekaneton alaise kaneton alaisemment kaneton. Mbote mbote, lokumu ezonga epai ya Nzambe oyo andimaki lelo biso na yo tozala na pema, apesi biso mpe pema yango ya ofele. Talaka tozoloba tozoyoka, soki ye te nani lisusu? Totiki moma oyo kaka ye moko akamba biso. Bandeko, lelo monoko ya mobange aye, koko na bino, mama na bino, yaya na bino, pourquoi pas leki na bino. Po naza mpe na bakulutu na ngai ndenge nakuti koloba ya moseka na bapapa Botembe, bamosusu mpe bazali. Bandeko, lelo na ye avant na banda emission oyo eza nango suite, mais nangaki nalobela likambo mpe ya politesse. Okende epai ya bato, ndako nyonso yo okotaka oyebi ba cuisine na bango, ndako nyonso yo okotaka yo oyebi position nyonso ya ndako wana, mais bango nde bayaka epai na yo bakotaka partout te. Meka nanu ko meka nanu kokitisa, kita nanu mwa moke, oza presse mingi, oza presse mingi, tika bayamba yo baloba noki awa okoki kokende kuna okoki kokende. Mais soki okomi kaka na ndako ya moto olingi oyeba makambo nyonso na mokolo wana, eza malamu te, eza impolitesse, eza vraiment malamu te, eza soni, eza makambo ya soni epai ya bato oyo oyebi te na ndako wana. Okolinga oyeba yango kaka le même jour, miso eza kaka pai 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 partout. Kitisa nanu miso nayo, eza nango te ke balobi no mabe, me tozopesa yo mayele mpo bato balobeli yo mingi epai yo okendeke. Bandeko, lelo kaka na suite na biso wana toye kolobela lisolo ya ndeko mobali. Ndeko mobali abengaki, abi mama, nazolanda ba emission oyo ozosala, ezosepelisa nga. Liboso mpenza nayebaki te, me sikoyo nde nayebi eza motuya ba emission wana, ba conseil ozopesa eza malamu, makambo yango ezosalama mpe esalamaka. Mama, ngai mpe kaka likambo ya mabala, ngai nakendeki kokota na lingomba songolo pakala, mpe nde nakoti na lingomba wana, babengi ngai, babengi ngai na basali ya Nzambe oyo bazokamba lingomba wana. Nasi nasalaki na ngai mwa mikolo, napesaka badime na ngai, napesaka soki eloko na ndako ya Nzambe ezangi, papa mama na ngai nasalaka nyonso. Baye koloba na ngai ke tala mwasi oyo Nzambe alakisi biso, mwasi oyo ndenge azosala na protocole, mwasi wana aza mwasi malamu, en tout cas na mwasi wana okozala malamu. Ngai alobi ah, soki lo basali ya Nzambe moto balobi ke mwasi aza malamu, bongo ngai nakoboya mpona nini? Nandima mwasi. Mama, nandimaki mwasi. Makambo ebele oyo euti koloba na ba emission oyo eleki, elobama nango mpe esalama nango bongo. Me ya nga sikoyo nalingaki na préciser epai na nga ezalaki nde likambo ya bakado. Mama, bakado ya mariage, bakado ya mariage oyo bayaki kopesa biso ekomelaki biso na maboko te. Soki baye kopesa, bapresente yango, bato ya protocole bazwi yango, bakei na yango kosangisa epai biloko nyonso ezalaki. Mama, biso tozo comprendre te, nzoka ezalaka bongo. Mpo na nini? Mpo soki bapesi nga kado, exemple moto aza ndeko na nga aye kopesa nga kado, to moninga na ngai kopesa nga kado, kindoki ekoki kozala na kati, ekokota ngai. Me sikoyo na systeme ya eglise wana, na ndenge basalelaka, okamati sikoyo kado wana oyo opesi, bakado oyo bapesi yo wana esangana na bakado ya bato nyonso. Bango moko bato ya protocole bakotia bakado wana esika moko. So batie bakado wana esika moko, sikoyo lokola mabala eza ebele, bamariage, bacouple eza ebele, bango moko bakokabola. Exemple, yo bayaki kopesa yo frigo, frigo wana nde mosusu ekende epai moto mosusu, alepai na yo baye kopesa ntango mosusu banzungu. Exemple, ntango mosusu bayaki kopesa badra, badra wana ekepa bato mosusu, yo ozwi basani. Nde ndenge wana ntango bakokabola, mpo soki bapotanisi yango, basangisi yango ndenge wana, kindoki ekokota te na kati ya couple na bino. Mama, tozonga na ndako, namona yango bien te. Lokola mwasi azalaki deja, ye moto abandaki deja na eglise wana, mwasi alobi na ngai ezalaka bongo, azo convaincre nga, me ngai mama nazalaki convaincu te, nasepelaki te. Bon, naye kobosana mpo mama kado eza nango kado, bongo tokosala nango nini? Tofanda tofanda tofanda, makambo ebandi na ndako. Makambo ebandi na ndako ndenge nini? Mwasi akomi komona bato, mwasi akomi komona ke balandaka ye mbangu, tusa bona boye. Ngai me ngai nazomona makambo wana te oyo ozomona. Tozosambela biso nyonso. Bongo sikoyo bandoki yango bakotaka awa ndenge nini? Nazongiseli ye, nalobi bo makambo nyonso esalamaki, ezala mpo na mbongo ya libala, ezala mpo na bafeti na biso, bandoki baya te, ezala sikoyo mpo na bakado, meme bakado na biso, bandoki bakado na bango ekoma epai na biso te, bakado esanganaka kosangana. Bongo sikoyo bato oyo bayaka kolanda na butu, bakanelaka yo mpo na libala, bawutaka wapi? Ah, ngai mama nakangaki motema te, nakesolola na mosali ya Nzambe, nakesolola na ye. Ngai: "Ah, papa, biso na ndako malamu eza te." Nini na expliquer ye? Ntango na expliquer ye o te, bosambela makasi, omoni bandoki bazobundisa libala, libala nyonso babundisaka yango. Ngai na bi: "Papa, me makambo oyo bino bolakisaki biso, soki ezalaka nango ke butumba yango ezalaka nango kaka sikoyo, makambo oyo bolakisaki biso tosalaki yango mpona nini? Soki batata mwasi na biso, batata leki na biso, bandeko ya bamama na biso, bango nyonso bazalaki ndoki, bazoya kobebisa libala, ezala baoyo ya nga, ezala baoyo ya mwasi na ngai, seke makambo biso tosalaki na libala ezalaki nango ntina te. Seke biloko na biso, ifale tozwa na biso kaka bakado na biso, ifale tobengisa na biso kaka motu nyonso na feti." Mama, ezali mpasi. Tovandi na mwasi, mama, tovanda, tovanda na mwasi, malamu ezalaka kaka te. Antuka mama, oyo ngai nalukaki ezalaki mwasi wana te. Mwasi wana, makambo asala nga na ndako, mama, okoki kondima te. Mama, mokolo mosusu nakobetelo masolo ya makambo mwasi asala nga na ndako. Me tobalani nyonso, totosaki oyo bapasteur baloba yango. Mama, osunga biso mwa moke na makambo oyo. Ngai nalobi: "Ah, libala nanu, bino bana bakoko na ngai, bandeko, libala nayebi te. Libala ezali mwasi na mobali bokutani yango. Soki tozongi mpenza na ebandeli ya mokanda ya Nzambe, esika Nzambe akelaka libala, Nzambe akelaki nano mobali te. Ntango Nzambe aye kobimisa panzi nani, panzi, alongoli panzi moko, aye kokela mwasi. Liloba Nzambe elobi na biso ke na lere wana mobali alali pongi. Nsima Nzambe aye kotika mwasi, alamusi ye, aye kotika mwasi. Ntango mobali atali mwasi, Ada atali mwasi, alobi: "Hey, tala sikoyo, oyo azali mokuwa ya mokuwa na nga, mosuni ya mosuni na ngai." Nzambe te moto aobligeaki ye. Nzambe alobaki te ke mwasi napesi yo yeyo, zwa ye kaka te. Alobaki na français: "Cette fois-ci, ya mbala oyo." Seke na ndenge na nga, bambala mosusu wana ezalaki bato bakokanaki na ye te. Nzambe aobligeaki ye te. Siko mpo na nini bino basali ya Nzambe boobligeaka bato? Mobali oyo nazweli ye yeyo, mwasi oyo Nzambe alakisi ngai yeyo. Ye moko Nzambe, ntango asalaka mwasi, akendeki koobliger Adam te. Pourquoi yo mobali ozela pasteur nde alulela yo mwasi, mama pasteur nde alulela yo mwasi oyo kobala? Me bozo comprendre te ke eza, nayebi te, Eza flou. Bofungwama, bofungola miso. Yango mabala mingi bato bazobala, oke na ndako ya libala, esengo mpenza baninga bazalaka nango eza te. Ozomona, mpo ezali te ke mbunzu na mbunzu, me ezali mbunzu ya pasteur na mbunzu ya mwasi, to mbunzu ya mama pasteur na mbunzu ya mobali ekutani, ale balobi wana nde libala na yo. Ye Nzambe alobelaka pasteur, alobelaka mama pasteur kaka makambo ya mabala na bino ya bango moko te. Mpo na nini boye vraiment na bino basali ya Nzambe mpe botika nanu, eh? Bolembisa, bolembisa, eza soni. Nzambe alobaki akotika te kopesa etumbu na moto azotanga nkombo na ye pambapamba. Elingi koloba te ke Nzambe, Nzambe, non. Makambo eza ebele na kati. Yo soki nokosa bato na nkombo ya Nzambe, Nzambe akosepela? Nzambe akosaka te. Sikoyo soki nokosele makambo, mpo na nini? Bino bandeko, bofungola misu bisika bozali, bofungola misu. Oyebi, motu alingi pondu, ata opesi ye madesu, soki alemwa madesu wana akosepela te. Soki amoni pondu, akolia kaka pondu, mpo pondu nde asepelaka nango. Ndenge moko, motu alingaka ne soso, soki opesi ye ngombe na nzala, akolia kaka mwa ngombe yango, me soki amoni soso, akokende kaka na soso wana. Yango mabala yango mpe mingi ezokufa, mpo lere mobali akomona sikoyo ke no, awa esika nazali balingelaki nga mwasi, mpe alobi oyo balingelaki nga na mutu, me oyo nazokutana na ye eza mpenza ke mbunzu na mbunzu ezokutana, motema na ngai ezobeta. Ali okomona sikoyo ke libala ebandi kobeba na kati ya ndako. Okomona ke esengo eza lisusu te mpo motema ekomi kote mosusu. Tozala mayele, bakoko na nga, bana na nga, bozala mayele. Oyebi batato babota biso na bamamo babota biso eh, na bakoko tokuta banuna na mibali na bango eh. Naboyi te bamosusu mpe bazala bango badivorce me banuna bao bazalaki na mibali banuna na mibali na bango bamona makambo me lokola eloko wana ezalaki ke ya ye eza ya ye akomema mokumba wana ntina suka me lelo eza lisusu ya ye te. Mama pasteur moto alulaki, papa pasteur moto amonaki ke mwasi akoki na yo yeyo mutu bia akoya kotikela biso tolingani ya papa biso tolingani bolingani ya tosenga Nzambe apambola bino bolingani tosenga Nzambe akota na kati me oyo ekomi ya exagere boye eza malamu te bolekisi ya bolekisi sikoyo bakado yango wana bakado epesami sikoyo bango kuna boyokani eza te boyokani eza te bakabwani libala sikoyo ekabwani sikoyo kindoki oyo ekokabola libala euti wapi eza kindoki te bolingo ezalaki te me bino boforce bokanisaki ke soki bakado euti epai mosusu ekokota te mbongo ya libala bakosala ndenge basalaka te nde libala yango ekozala yango wana ekufi bino moto boyebi bible nga kutu mhm. lineti kutu oyo nakotangela eh? ndambo ekatana bomoni yango ekatana ndambo soki mpo koseka te mpo bino bozalaka wana ata kutu koko bozosekaka koko mpo lineti na ye ekatana olie bosombele lineti mosusu hmm. e, ezomona matalatala nango ezomona tokɔta nanu mpe na, na bible nanu totala kindoki yango tokei na baefeso tokei na baefeso motoba tobandi kaka na nzela ya, ya yambo kuna balobi na biso bino bana botosaka baboti na bino kati na Nkolo, pamba te yango nde ezali sembo. Tala mobeko ya liboso oyo ekangami na elaka oyo eza na promesse, donc na français balobaka okopesaka tata mpe mama na yo lokumu mpo ete ozali moto ya esengo mpe ozala na bomoi ya molai kati na mokili. Bino moko boyoki yango. Sikoyo tokomi na esika yango oyo liloba Nzambe elobeli biso, totosa baboti na biso, topesa bango lokumu oyo lolenge Nzambe alingi. Elingi koloba tozopesa bango lokumu. Nzambe alobi nini? Tosala ekobo te. Nzambe alobi toyiba te. Elingi koloba ke na kati na bosembo na Nzambe okotosa tata na mama, me okotosa te soki balobi nokende kosala ekobo. Soki balobi te oza mwasi ya libala me bimaka na mibali misusu yaka na mbongo wana, okotosa te mpo eza na kati ya bosembo na bonzambe te. Me na mbongo ya libala na bakado okopesa. Sikoyo yo mbongo na yo tata alia te, mama alia te, banoko bazwa te, basala eloko te. Nazongi lisusu na oyo libala ezalaki ke moto aboti te. Bandeko na ngai, tolibisanga bango baliaki te. Eske yo otosaki? Otosaki te, opesaki bango lokumu te. Sikoyo yo ozoluka ndoki. Ndoki ezali nde yo na basali ya Nzambe oyo bamemi yo na lokuta wana. Mpo awa balobi soki opesi lokumu te na baboti, bomoi na yo ekozala molai te. Tozali na bomoi oyo ezali ke soki okufi nzoto ekei. Toza na bomoi mpe oyo ezali ke bozwi, oyo ezali ke kobota, ndenge ndeko mwasi wana alobi ke atikali kobota te, eza bomoi na libumu na ye ezalaki te. Ye Nzambe alobaki kuna na, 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 na bana Israele nani bato oyo babotaka te bakozalaka te eh? Bebino sikoyo ozobota te, bikomba bakozala te na Israele. Sikoyo yo na kati eglise wana oza kutu mwana na Nzambe me oboti te. Lelo sala boye, lobi sala boye, omonaka kaka bandoki me oboti te, ozwi eloko te. Ezali mpo na kozanga botosi, mpo opesaki baboti na yo lokumu te. Yango wana ozotelengana, yango wana ozosouffrir, yango wana okosalaka bajeune ata ya 1000 jours, yango okolelaka lelaka na yo kaka ekosimba te, parce que yo otosaki baboti te. Nzela kaka moko oza nango, zonge pa baboti, kende kosenga bolimbisi, kende kosenga baboti bolimbisi. Soki bakufa, senga bolimbisi na bandeko na bango, obileli epai ya Nzambe. Bademo wana ozomona wana bakozalaka na bango lisusu te. Soki kaka oyo osaleli yango, makambo no ekosila. Yo oyo ozoyoka nga lelo, epesameli yo obongwana. Soki vraiment oza na likambo ezosimba te na libala, oyo te ozobota te, yango nde ezalaka likambo. Parlo, nasali boye, nasali boye mpenza. Zongela baboti, senga bolimbisi epa baboti. Ngai koko na bino, ngai mama na bino, naza na makambo oyo nayebi. Eza na mabala oyo ekufa, oyo basali ya Nzambe ya minene minene bandimake mabala wana ekufa. Kasi bato bamona ngai nasolola na bango, mbongo ya libala, biloko bapesa eza mawa trop, makambo basalaki eza kitoko te. Mpo na nini bakonsidere batata te? To batata baza na mbongo te, batata baza na famille pauvre. Nani ayebi soki soki tata aza mobola, aza tata na yo te? Me lelo tozoloba eza na ebele oyo mabala ezonga kaka monoko ya mobange. Nalobeli yango awa te ke ntele ntele yaka tala makambo esalami, me monoko ya mobange abombaka, abombaka bato, me asungi kaka. Tata na mama babi baza banzambe ya se, omoni bango bandoki, okabwani na bango, mbongo ya libala, bakado, biloko nyonso bakota kutu na kati te, mpo bango bandoki. Soki bakoti, me oluki makambo te, oluki bitumba, bitumba na yo oluki yango ya libela libela. Yesu ayaki te ke biso tobundaka, alobi asa abundela biso. Boyebi ye, nga ntango naye koyeba Yesu, nazalaki na tembe na ebandeli, mpo balakisaki nga malamu te. Babisika mosusu nakota, balakisaki nga malamu te, nabima, mpo ngai nazalaka bongo. O boye boye, me Yesu asa abundela ngai te. Ngai nalanda kaka oyo Yesu azoloba. Sikoyo Yesu atikeli biso liloba na ye. Na Nzambe kuna epai apesaki mibeko na ye, alobi soki otosi tata na mama te, kufa na yo ekozala mosika te. Me na kati mpe ya Nouveau Testament kuna mpe na ntango ya Yesu alobi soki otosi te, etumbu wana oyo ezalaki wana ekolanda kaka yo. Sikoyo kanisa malamu, oza mpenza na nzela to oza na nzela te? Yo moko omikomisi na yo ekomba, yo moko omikomisi na yo célibataire, omoni, yo moko omikomisi na yo mwasi oyo baboya ye na mobali, yo moko mobali omikomisi no tata mobimba, obalaka te to ofandaka na basi te, ozotelengana lelo awa lobi awa, me balobi osambelaka, balobi opesaka dime, balobi opesaka na kati ya eglise. Mawa mingi ya basali ya Nzambe, pardon ko botika kosakana na Nzambe. Nzambe aza Nzambe, aza mokeli. Apesaki exemple kaka na Bible, alobi biso toza bapo, ye aza potier, akoki kochange yo na mbala moko, akoki kofusumuna yo, afusumuni yo, adakumuni yo mbala moko, osili. Pourquoi kokosa baninga? Pourquoi kokosa baninga? Botika, botika bana na Nzambe, bozala na mayele. Tata na yo aza tata na yo. Mama soki alingaki kolongola zemi, mbele elongwaki nango mpe. Me Nzambe alingaki alekiso na nzela ya libuma mama wana ya ndoki. Nzambe alingaki oleka na nzela ya mokongo ya tata wana ya ndoki. Kasi boza wapi vraiment soki bozososola te? Na Bible namoni Jeremie, Nzambe alobi na ye, ozokota na libumu mama na yo, nazomona yo. Yango tobima na libumu, ngai nasi nakomisaki yo deja mosali. Bongo ye Nzambe amonaki yo ntango ozokota na libumu mama, na ndenge ofandaki 9 mois soki 7 mois soki combien na libumu mama, na libumu ya ndoki. Ndoki wana mpe aboti yo, ndoki wana mpe amelisi yo libele na ye. Kasi libele omelaki ya kindoki, yo mpo oza ndoki. Yango ya motema na yo eza na buzoba, mbongo na libala opanzi yango na buzoba, libala na yo ozokoka te ke obala na ndenge ya solo, opesa baboti lokumu na bango, mpo yo mpo oza na kindoki na yo. Eza kitoko te makambo ezoleka na mokili oyo, eza kitoko te. Tokosamba yo oyo oyoki lelo, oyoki, zwa mayele, tika buzoba wana. Nzambe alobi soki otosi ye, ye akosala, akosala. Moi ebimaka mpona bato nyonso. Me na yo moto osambelaka, moi yango ya kobota ebimeli yo te. Na yo moto ozosambela lere nyonso, na yo moto olandi mibeko ya mokili, mpo eza nango mibeko ya Nzambe te, mibeko nde bapasteur baimpose yo, osaleli yango, me epesi yo eloko te. Me baoyo bavandi na bango kutu bavandi na bango mpe malamu. Okomi tuna te, ndeko na ngai, okomi tuna te. Ntango yango oyo, ntango yango oyo, ntango yango oyo, likambo na likambo na ntango na yango oyo, oyo ntango ya Yesu, ntango yango oyo, ntango yango oyo, likambo likambo na ntango na yango oyo, oyo ntango ya Yesu.